Calendrier africain, calendrier africain, manaka na biso, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango. Bandeko balandi, esengo ya mingi ya komonaka bino ntango nyonso bozalaka ya mingi na ntina ya kolandaka emission na biso mokolo mwa lelo, emission ekilama na ntina ya kolimbolaka manaka na biso bayindo to mpe calendrier africain. Pamba te ntango nyonso toyaka liboso na bino, totesaka ete manaka ezali bongo lisanga ya bangonga, mikolo, babopemi, basanza mpe bongo mibu na kati bongo ya mokili. Pamba te na kati ya mokili bato na bato baza bongo na manaka na bango. Ntango nyonso emonaka bino ndeko Manda Gwanga liboso ya bitando na bino, boyeba ete toyaka na biso kaka na ntina ya kopesaka manaka ya mokolo mpe kolimbolaka manaka na biso bayindo to mpe calendrier africain. Tozwa bikomeli elongo na lokasa mpo na kokoma mpe kosimba manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Toyeba ete lelo na manaka na biso bayindo, tozali bongo mokolo mwa nkandu mwa mwambe, bosukisi bopemi na biso ya mibale na sanza ya 12 na eleko ya Kisiu na mobu 137. Lokola tomesana ntango nyonso kobaisaka manaka na biso na manaka ya bapaya, toyeba ete kolandela bongo manaka ya bapaya, lelo tozali bongo jeudi le 30, le 30 juillet 2026. Soki tokobaisa manaka na biso na manaka ya bapaya, ntango nyonso tolobaka ete tozwa nde manaka na biso evanda na kati na biso. Yango nde kibobiso, yango nde bomoto na biso. Kasi oyo nyonso mondele amemela biso na kati ya mokili na biso, eza ata na eloko moko te ekolukela biso bolamu to mpe ezali mpo na bolamu na biso bayindo. Pamba te ndenge mokili na biso ezali na ndenge mokili na bango ezali, ezali na bokeseni ya makasi ya makasi. Bandeko balandi, na kati ya manaka na biso bayindo, na bopemi moko, tozalaka na mikolo minei na kati ya sanza moko, tozalaka na mikolo 28 mpe babopemi sambo na kati ya mobu mobimba, tozalaka na mikolo 364, tozalaka na basanza 13, tozalaka na bileko mitano mpe tozalaka na babopemi 91. Mpe toyeba ete na kati ya manaka na biso bayindo, lolenge mobu yango ezaleli, na basanza 13, tozalaka mpe na basanza oyo epesama bongo bakombo, ntango nyonso tobosanaka te. Kasi tosalaka nde makasi tokangaka bakombo ya basanza oyo epesama bakombo. Bandeko balandi, lokola sanza ya yambo, sanza lukulu, sanza ya minei, sanza ya kimpwanza, sanza ya sambo, sanza mvuluzi, sanza ya mwambe, sanza ya, sanza ya balongo fumu kimbangu, sanza ya 11, sanza ya eyaki mvita. Tosala makasi nanu ya ko maitriser bakombo oyo esi epesami. Soki babakiseli biso bakombo ya basanza oyo etikali, tokozanga te na kotalisa bino. Kasi bokoba kozala branche na kati ya Mvuamu Television po boyeba lolenge kani manaka mango bazali bongo kotambola. Bandeko balandi, tosukaka kaka wana te. Totombelaka lisusu bambotama elamu na baye nyonso oyo basili kobotama na mokolo mwa lelo. Totombeli na bino nyonso bambotama elamu. Tika ete kimia ya Walongo Mfumu Kimbangu ekoka bongo kozalela bino okati ya mabota ma bino. Bokokisa oyo elaki bino etinda awa na kati bongo ya mokili ya mosuni. Tosukaka mpe kaka wana te. Tokoki te kokata emission na biso ya mokolo mwa lelo soki totali mpe te video na biso ya mokolo mwa lelo. Tokende nanu mpo na regie epai ya Ntimba Superlatif. Bayebisa bango na eleko elekaka bakundamaki na mai, bazindaki na mai, me na eleko ekoya bakozikela na moto. Bino bokanisi moto, bino bopelisaka na bambabula na bino moto ya mandoki, moto ya mandoki. Hey! Bongo ba armes nionso oyo nucleaire wana bazosala, ba bombe atomique nionso oyo bazosala, mosala na yango eza nini? Natuni bino, eza mai to eza moto? Yango wana te elaka bozela, tolala kaka, tolamuka, totala lobi epai tozokende. Mais baoyo bozomema bato na ba distraction, soki bokokoba, bokokuta kanda ya Tata Kelly likolo na se. Biso toza ba annonciateur, bayebisi, tozoyebisa bino, tozoyebisa bino. Bandeko balanzi biso na bino tosi bongo kolanda Mfumu Kusu Kiamu Nzala Mpanda na Ngola Koko ya suka mboka na emission oyo basalaki ya bayindo bolamuka. Elobo Mfumu na esongi ya nzila na tango wana babetamaki bongo na mai, kasi na eleko oyo bakobetama bongo na moto, pamba te eloba Mfumu na esongi ya nzila, eloba balongo Mfumu Kimbangu elekaka te, ekokisamaka. Mpo na baye oyo bolandi biso na sima ya ngonga, boyeba ete lelo na manaka na biso bayindo, tozali bongo mokolo mwa nkando mwa mwambe bosukisi bopemi na biso ya mibale na sanza ya 12 na eleko ya kisimu na mobu mokama na 37. Soki bosepeli bongo lolenge ekali manaka na biso ya mokolo mwa lelo esili bongo kotambola, boyeba ete moto atambusaki bongo manaka ezali ya bino ndeko Mwanda Bwanga. Ebongo na sima ya camera nasungaki bongo na Nemakaba, nazongisi matondo na basali nionso ya Vam Television, nazongisi matondo na bino nionso bandeko balandi, kasi natombeli na ngai na bino nkando elamu na mabota, tomonani na bino na mikolo mizali bongo koya. Matondo. Calendrier africain, calendrier africain, manaka na biso, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango.